na bandeko na biso nyonso oyo bozwi libako malamu ya kolanda biso na émission na biso oyo ya enquête pe investigation wenze ya masolo émission oyo epesami na ngai ndeko na bino pe sacrificateur Sylvain Mwamba pe ezali na ko présentateur nango oyo akose présenter ye moko. Merci mingi mbote mingi na bandeko banso wazolanda biso ngai na zali moko ya ba sacrificateur na sima ya émission oyo wenze ya masolo na kombo ya Jean Moleki. Esengo mingi bandeko na magazine na biso ya lelo wenze ya masolo ezali penza mingi te mezali ya motuya pamba te lelo tozali kolobela makambo ya banzela o babenge na lokoto ya na ba français développement des infrastructures routières mais kaya OVD bandeko na sujet oyo tozali kolobela lelo tolingi nanu bato nyonso baza kolanda biso bayeba ete tozali na office de voirie de drainage OVD oyo atalaka makambo wana ya nzela pe pamba te azali na à peu près 9857 km oyo ye azali pe kotala tozali pe na office de route oyo azali à peu près na 58509 000 km et puis tout à l'heure na bande de cette agricole au bazali na 87 300 km au bango bazali kotala mais na kaya o etali OVD ndengo to ti koloba ke bango bazali à peu près na 9857 km bande ko balandia émission wenza masolo e bongi boye ba ete 9857 km nyonso yo ezali akosala mate ezali akosala mate pona nini tokolinga tolobelango na émission oyo sur 9857 km tozali kaka na 1965,74 km oyo ezali ata na mwa goudron pona ni mwa goudron pamba te kaka na kati ya 1965 km wana tozali kaka na 965 km oyo ezali état mwa malamu et puis ba 600 km état mabe makasi. Mais loko ya kokamwisa biso ndeko oteli kosola lelo na sacrificateur Jean Moleki banzela ezalité entretien malamu ya nzela ezalité est-ce que toko ko kanisa komona mboka na biso na développement na ndenge longo bani eza mwa kokoso ndeko Sylvain Mwamba po ete na mutuna na yo to pe na makanisi oyo o limboli na baimboka po ete balanda malamu parce que en ce qui concerne OVD o ndengo lobi malamu ete OVD azali seulement na 9850 km o esengeli à gérer o esengeli à réhabiliter tope o esengeli atonga mais pona ko sala mosala wana malamo ndeko nanga ezali ko senga makoki mwa mingi soki na babi makoki mwa mingi mwa misolo mingi epai ya mbula matali po ete OVD ayeba kotia yango na misala po ete salama de kolimsanga na kata o maloba pourquoi o lebi pa mbula matali donc ngolo ba ke ba député o tozali ko pona bazali pe na mosala ko sala na kati aw tout comme ba député na biso olimboli obimisi le kanisipe malamu lisusu omoni kokoso ezalaka wapi na ba entreprise ya mboka na biso ozinda kisa lokola OVD voilà ba député na biso tango ba votaka budget annuel vraiment la loi de finances soki tolobi le loto tout na ba député ya biso ya mboko ya biso République démocratique du Congo pourcentage nini tope lomeya nini tope enveloppe nini oyo bango ba votaka na mambi matali loi de finances ya mboka na biso soko tali loi de finances ya mboka na biso privilège zaka beaucoup plus na ba institution mosusu ya mboka ke misala ko sala manakati ya mboka ba député oyo topona ka bango pona ko ba sala misala ya mboka ba député pendenga bayaka wana tope sanda kisa député oti mbujumai député oti kananga oti bandundu mais bayibe bayitanzela na biso ndenge ezalaka ceux qui baza na posa baza na souci banzela etongama po epesa que peuple congolais abanda ko vivre na ndenge elongo bani pourquoi bazali ko voter budget ya malamu te na loi de finances matondo mingi ndeko Sylvain na banzi ete ezali motuna o esengeli ko interpeller bandeko na biso banso o bazali na palais du peuple bandeko ya ba député na biso bayebaka ete tango basangana kawana ezate pona koluka seulement ete mabenga na bango to pe mabota na bango ezala malamu mituka na non esengeli bayebaka tango bazali ko voter
voter loi de finances baye baka répartition na yango na ndenge oye sengeli. Il faut équilibre ezala elingo batike epai oye sengeli pona kotombola kita ya ekolo tozali kotia misolo mike bongo epai mosusu misolo ebele oye ezali ko se retrouver na mabenga ya bato tala kokoso epai ezala soki siko atambole na mutuka kota na libulu otala mboke kobonga mokolo te mboke kobonga yo moko na kuna na kati na député na palais du peuple ovotaki mibeko nini voilà pas si kokoso ezalaka esika eutaka donc esengeli na baimboka na biso pe bayebaka ete kobongisa nzela ekolo ya mboka ekolo na biso d'abord départ ezalaka nde na palais du peuple vraiment de ko sacrificateur misisa manso efandi nde na palais du peuple soki bango ba voter na loi de finances mosolo ya malamu te mboke kotongama te ekobonga te soki ba voter loi de finances ya malamu te misolo kobonga ekouta wapi parce que misolo po ete batia na ba disposition ya ba entreprise ndakisa lokola OVD office de rue il faut bango ba voter mibeko ya malamu pe mibeko na malamu tongo ba ko voter yango ko permettre ete OVD azala na misolo mingi office de rue azala na misolo mingi po ete ba yeba ko tia yango pona ko tonga banzela banso ya ekolo na biso Congo mais kokoso ezala pa na ba député ba yeba ka vraiment te ko sala yango na ko yebsa na ba imboka ete tango ya ko voter pe ba député to yebaka député aye na message nini aye na message nini aye na vision nini aye na ba na nouvelle nini ya sika oye sengeli kotia na kati ya ba institution to pe na kati ya ba budget to pe na kati ya ba mibeko ekosalama na kati ya mboka na biso voilà epai wapi kokoso lelo soki depozoleka banzele ezotongama te misala ezosalama te c'est parce que na départ loi ya finance bavotaka ngo malamu te mais okomona ete na ko simba po yango okomona ete lelo na ba entreprise esika bandeko bazali ko gérer ba entreprise bazali be ko bunda ko luka pona ko sani po ete misala quand même mo moke esalama embona na miso ya bato na kolobela pe po wana na mozindo makasi mingi ndeko sacrificateur Sylvain Mwamba ndeko na sepeli mingi na po moto ko bouger wana mais tozongana na likambo ya ba député est-ce que ba député nyonso ba ebe etambo na biso ndengeza koko sopeza kawana parce que komona kaka député vacances parlementaires akendaka esika moko te ake poto azwi soin aller mboma aller frites aller frites aller ba maracuja aller akangi ba photo na alimentation akangi ba photo na restaurant ake na Tour Eiffel donc koko sopeza kawana député na tango ya vacances parlementaires esengeli asala boni akende na fief na ye pona ko observer atuna baimboka o bapesaki ye mitindo azala proche ya base atuna bango kokoso ezali wapi nde akoyeba tango kozonga na rentrée parlementaire abike ngai nakendaki na vacances parlementaire na ngai tala kokoso ezali banzele ezali kotongama te kokoso ezali place boye bisika we bango be soki vacances parlementaire akumbi mwasi na bana aleye wana ke na poto nde bavotaki yo na Paris to pe na Brésil to pe na bamboka bokenda kuna nde bavotaki yo population na biso eza kuna sacrificateur Jamolek base de la tour toko voter bango lisusu otu ko balika moko ya motu ya ba entreprise de bazali ko sala manso quand même de façon que musala pe mekata ko sanine komonana webe opesinga yi makanisa kotala makambo elekaki na projet Chilejelu tikena ibisa bandeko baza ko biso na émission que projet wana Chilejelu chef de l'état ya mboka na biso mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a lancé yango depuis le 17 mars 2021 mais projet wana ebongi pour na ba travaux ya réhabilitation pe ya modernisation ya infrastructure ba bongisa banzela batonga banzela pour permettre congolais ameka ko vivre na ndenge elongo bani babenga un projet Chilejelu ezali pour na RDC Mobimba mais na kota la volonté moko pour les misala wana salama patali bopo projet sala malamu na banzela ndenge balobeli mon frère basala soki koto yo 3970 km pour na Kinshasa kaka bakende koto 101 km ba kilomètre belé par-ci par-là ezolo à peu près 138 millions de dollars mais batali bidi ya mboka na loi de finances mobulu makasi mais ko mokonzi ya mboka za na posa mboka esala nini etongama baluki ba solution mais parmi ba solution monde ko na ngai bandeko moko banyi na ko pesa tambongo ndambo misale sana ne esalama grec 7 asali fort aketi na banque ya UBA crédit mon 13 millions de dollars magna ko sala ta misala ndambo na kana ndambo wapi na mbojimani
mais il fallait quand même fournir à ça la nini abongama na cadre ya le gouvernement pour na besoin de sambongo na malambe malembe ndeko misale bandi kaka boy kaka bandi boy nungu bandi banyuko bundisa les sources OVD sacrificateur Jean Molek ezali ko encourager pas partenaire ou ezali ko décourager pas partenaire non wana ezali ko encourager te ko décourager te ko bengana to lo bango na lokota ko bengana ko pekisa radical ko pekisa bai oyo bazana mwa misolo ya kosunga mokonzi ya mboka pe ekolo etombwama ndakisa lokola projet ya Tilejelo ndeko sacrificateur Sylvain alimboli yango malamu bien que ngonga eza mwa moke mais to lobela pe tango mais tango bandeko ya Craig 7 na bandeko ba entreprise mususu bake koluka mwa misolo lelo oyo gouvernement na biso yango na ba député to fongolela ba député miso tango ya ba vote ya ba loi sur loi de finances to ko voter bango les sources alors mokonza mboka atalisi vision ya projet ya Tilejelo voilà ba confier misala mususu na ba entreprise ya mboka na biso et puis on a dire moke kuna 28 mois ko to 36 mois installer ça la mambao nyonso wana eza kosenga nini misolo ezala yango lobi ndeko Craig 7 abundaki bandeko mususu babundi po ete l'état sikawa azongisela bango misolo l'état moko koso ezali wana l'état pesa ne mwanda mundambo mais IGF c'est ça aussi eloko na ngina loba ndeko alingete tika kobenga na ba investisseur oyo bandimi kotia misolo na bango po ete na kosunga mokonza mboka esalama na yebi bien que ete oza na mission ozali moko ya ba institution za rattaché na présidence de la république mais ndeko soki pe ba ndeko bazali ko sala mosala to betela ka pe bango maboko to lembisa bango te to benga na bango te tala oyo mbutu ndeko alingete atie na kati ya misalo ezali ko salama na oyo tali bongo ya projet ya Tilejelo misala ezali kosalama nano ekomi ata na suka te nano ekomi mpe na katikati te obene bandeli obandi mbala moko basoupçon no te détournement à 13 millions ndeko alingete est-ce que yo otalaki malamu Foner azongiselaki bango mbongo polo bake non mbongo ebimi bazali kosala misala malamu te Foner azongisaki ndambo ya mbongo 7 millions mais bana azongisa yango kaka na numéro ya compte chaka yango wana ezaka ka wana IBA na utiliser ngo pe ko te voilà sala pesa ko sala ma OVDP aza kolandela pona kotana niveau yese nda zali mettre d'ouvrage mais voilà. Kosimba mbo nandenge mbongo ezokota nandenge ezoleka soki na mopepe soki na mai ovede kuna kutu azate tala epai wapi mbutu yango na lobe ezali kokota ndeko alingete ngai soki singeli na pesa au conseil ozali kosala mosala pona kosunga tata mokonza mboka mais sala pe mosala na ndenge oyo elongo bani soki likambo ezali a loba a soki eloko esala mete koloba te po ete wana ezali kobengana yango na bi okobengana ba investisseur oyo baye kosunga mokonzi ya mboka pona koyeba kosala misala na bango malamu ndeko ngana kosenga kutu prochainement to approchena no bakonzi ya OVD po totala pe misala ngo esala mwana na kananga na mbujima na Kinshasa bipai tozo ba image wana nyonso comme ça na émission na biso ezali ko ya prochainement to la que ça peuple congolais que misala sali ne eza ko salama mais makambo ngo ezokende pe kaka na mubulu makaso ebi ki après IGF mondeko passage ya gouverneur la ville côté ya Kimwenza kuna alibipeke ya besa zaki mbongo pona kosala misala ya Kimwenza mais tomeko kolandela pe baja mususu kutu bazoe bateke abesa zaki mbongo bazoba nango une surprise ndeko makambo ya gouverneur ya numéro 1 ya ville de Kinshasa omunya ngondeke nini nasengi na ndeko ngobila atika koluka komona diable ata na chambre moninga soki kokoso ezali banda nano abanda nano epai oyo ville ya Kinshasa apesi makoki baliba yemongisi pe tali kaka te oye sika ville ya Kinshasa te makoki pona kosala misala voilà d'abord ville ya Kinshasa azali ko surveiller misalo ezali kosala na elengesa na veni Kikwit na bongolo na elengesa ndeko na kati maloba misala ngo pe associé OVDT makambo ya kala tolinga ngo te kone je façon mona te c'est ça le malo to bon nomoni tozali ko benga mabe tozali ko benga na mboka na biso soki ndeko ngobila asengeli asala inspection d'abord apesa biso na no rapport ya misalo ezali kosalama na Kikwit na elengesa et puis na bongolo kuna ekomi na étape nini et puis associé au VDT pona nini
voilà ezali kambu ya kanyaka o mokonzi mboka pa azali kobeya azali koboya bango bakonzi na biso balingaka nini po eta socio na sima nango yo katula bianza o katulema kanyaka nzoka biloko wana nyonso mokonzi azali kokamba OVD esi ya boyi yango abite tete bongaki kasi soki bongo bongaki bacha na OVD moto oyo akope bande kolia mbongo leta balaki elongo bango balingaka moto aza na gestion orthodoxe bango nde balingaka bakombini wana donc il faut mutu na biso azala na po biso pe na sima to bendaka mwa lomeya nzoka nde misala wana nde tozali koboya ezaleli wana nde tozali kobenga na mosika na mboka na biso mambima ematali kanyaka il faut kotika yango pe koboya yango ebela pona ete kosunga tata mokonzi ya mboka atambwisa ekolo na ndenge oyo esengeli malamu kotambola nde kongongeza penza muke to yapena ba image te ezali émission yenza masolo ezongi lisusu sur sa nouvelle formule mais na émission prochaine to za na ba image akola kisa to kosenga penza na bakonzi mboka basala makambo ndenge ilongo bani parce que tozo banga ke na misala sa makuna OVD azwata moi redevance na yo azwa ko muke wana azwa yango te bani nde ko na suka émission na biso ya lelo bani nango ko bana peuple congolais pe na batunyo so baza kolanda biso na nzela ya ba réseaux sociaux pe na télévision na koyebisa bayimboka banso bazali kolanda biso bayeba ete misalo ezali kosalama na mboka na biso surtout na mambima ematali bongo EVD totika bandeko basala misala tolembisa bango te pona koluka ete tobengana pe ba investisseur te basunga tata mokonzi mboka po ete misala esalama na kati ya mboka banso bazali kolanda biso en tout cas bandeko bozala kimia biso bandeko na bino bapanzisango tokomemela bino basango banso o ezali kosalama na ba secteur nyonso pona kosunga pe ko encourager ba imboka o bazali kosala mosala na ndenge longo bani mais pe bai o bazali kosala mosala na ndenge longo bani te en tout cas micro na biso ekozala wana pona ko dénoncer mambima mwanso o ezali kosala na ndenge ya mabe esengo mingi sacrificateur Jean Moleke aussi le binyo son de kotokome na soka émission na biso e bongo bobo sanate kolanda rediffusion ya émission de ce jeudi na 10h bobo sana pete que notre relation semaine prochaine parce que toi na des diffusions pe des rediffusions to beta kama solo na bin to kopete bin programme ndenge et le gobani numéro na biso zali na se ya na peut-être écran na botalango na ba réseaux sociaux pe na YouTube ko tala biso to pese longo na mingi na réalisateur pe na équipe technique nyonso oyo e kamba e sungi biso pona émission oyo to mona ni bongo na mikolo ezali koya sacrificateur matondo mengi pona mboka na biso oyo tozali wana pona mboka na biso